Bakuluna na ville province ya Kinshasa, noko toyebi te tosuka nango wapi. Bondimela nga ke na commune ya Bandalungwa kuluna esalemaki, lichette, mulangi nde baobjet baopéraka na yango. Kasi victime ezalaki nde monsieur Chris Kabeya oyo azali comptable d'État, code 0713 ya péréquation na ndenge ya kosakana te. Azalaki accompagné na mwasi na ye na babelle sœur na ye. Akutana na bana ya kuluna, babimisa machette, bapapa ye nde ememi ye na liwa. Kasi bakuluna yango batikaki kaka wana te, babotola bango batelefone na 1800 $ mpe baobjet mosusu. Bazwa direction tula mwisi ya Zaza, babima Bandal, bakoti yango vers hôpital ya Kitambo. Mpe bosimba mpe bokanga ke biso tokosenga na bakonzi ya leta bazwa baresponsabilité na bango mpo na phénomène kuluna. Toyebi te, patrouille il faut ezonga na Kisasa mpo na population avanda na kimia. Bosimba mpe bokanga ke etiki famille pamba te nde basali programme ya matanga oyo. Mercredi 28 février nde veillée mortuaire ekosalema na salle La Grâce oyo ezwami na Victoire, na quartier Matonge, référence Bibi Play, na commune ya Kalamu. Mpe jeudi 29 février, cérémonie ya recueillement ekosalema mpe levée ya corps na 10h ngingo na morgue ya hôpital du Cinquantenaire, mpe bakozwa direction ya cimetière ya Nécropole 2 na Kimpoko, na commune ya Ntsele. Moko ya bacomptable d'État, Frank Abusa, adeploraki comportement yango. Boyoka ye. Nazocondamner liwa ya collègue na biso Chris Kabeya oyo awutaki kotika biso depuis le 11 février, oyo azali assassiné, abattu comme un chien na Bandal awa par les kuluna. Yango naye kosenga na leta na biso, on dirait mort wana ezali biso bacomptable toza insécurisé, toza na insécurité. Tomimoni neti ke ezalaki mort moko prémédité. Alors naye kosenga leta, justice esalama mpona biso mpe bacomptable tozala mpe sécurisé quelque part, parce que tozomona neti toza abandonné. L'appel que je suis en train de lancer au l'état na biso, nous, nous sommes insécurisés, le corps comptable est insécurisé, parce que l'homme qui était abattu là, c'est un comptable d'État. L'État aya porter main na biso bafonctionnaire etant que tokipaka bacomptabilité, toza insécurisé. Collègue na biso abattre ye, yango tosengi na l'État aya kosécuriser biso, corporation mobimba ya bacomptable. Toleli sécurité na biso. Tala oyo tokosenga na leta, vraiment baautorité batelema mpo kuluna oyo na Kisasa toyebi te tokosuka nango wapi. Makambo ya soni, pasi mpe mawa esalemaka kaka na République démocratique du Congo. Quatre politiciens ya parti nini? UDPS. Il s'agit ya ndeko Daniel Mbuba, Deyo Kasongo, Diabanza mpe ndeko Jekoko. Bazali kowelela place ya kokoma gouverneur ya ville ya Kinshasa. Ya pasi ezali bawelelaka na bango baposte, kasi bazalaka na bango na bolingo ya population te mpo na kosala mosala lolenge esengeli. Si ntango micro na biso ekitaki na terrain, bakinois balobaki boye. Bon, soki bato bakomi na excès de zèle wana, ezali parce que bayebi ntango kozala organisé te entre bango na bango. Soki baza d'abord parti moko, comment bakoki kozala 3 ou 4 mpona poste moko? Fallait d'abord bas'auto concerter bango moko, babimisa puisque motu moko, parce que l'union fait la force. Bango moso bake na diversion, baza divisé, seke wana ekomi intérêt personnel. Mais soki baseconcertaki, babi na compte ya parti na biso, tobimisa motu moko, baunir baforce na bango, eza mpo bagagner. Mais soki ekomi ke na parti moko bazwi 3 4 bato bazowela mpo na poste moko, wana ekomi nango baintérêt personnel, mbongo na ye. Ayebi ke soki akomi ne mpe gouverneur, akosala na eloko ya malonga te. Aye mpo na koluka mbongo na ye, parce que soki eza vraiment mpona peuple, bayebi kose concerter na niveau ya parti. Parti abimisi kaka motu moko, bapesi so proposition kaka moko. Mais soki bango soki bakei déposer mpona kozala gouverneur, oyo ekomi baintérêt personnel. Jekoko azalaki déjà vice gouverneur na Gentini. Bon, asali ne place eloko te na ye na Gentini. Eloko nini baluka so na ville ya Kinshasa, à part bisika oyo bayebi ke esika ville ya Kinshasa ezali esika efutaka mbongo bien mpo bango banginda, peut-être ekotikala bato mosusu, parce que ye déjà auti diriger, aza presque médiocre. Oyo auti aza vice gouverneur, aza médiocre. Oyo avie na ngai, mais aza ma médiocre. Bon, regret na biso ezalaka kaka keno. Bapoliticien na biso bacongolais bayaka kozwa mpona mbongo, eza mpona te bayede mboka. Mais okomona na poste moko, bino boza bato ya parti moko, boza soki combien? Est ce que eza normal? Eza normal te, eza anormal. Bapoliticien congolais, eza conseil, bapesa biso nanu volonté ya kosalela mboka. UDPS aza parti ya pouvoir, aza mpe bango baza baparti démocrate, mais bazala baexemplaire, ekoaider mboka. Batika sentiment, batika candidat moko na poste moko. Na ville ya Kinshasa, tozocomprendre te. Ce qui est clair, tolandaka makambo selon le président, les orientations du premier citoyen de la République. On a dit quoi? Pas de double fonction ou cumul de fonctions au sein du gouvernement, c'est ce que je pourrais dire. C'est-à-dire quoi? Cumul, c'est quoi? C'est-à-dire le fait il y a déjà na deux fonctions, deux salaires, deux revenus na kati ya mboka moko. Fonctionnaire azalaka moko na instance moko, na juridiction moko. Comment possible tondima bacandidat ya UDPS, peu importe parti, bacandidat ya baparti politique moko boye oyo aza déjà candidat député, akende kopostule lisusu na fonction, na haute fonction mosusu ya République? Ça n'a pas de sens. Patia nani? Mwasi na ye place aotika to bana na ye? Comme d'habitude ezalaka te. Président de la République aboyaki eloko wana. On est sûr et certain que ekoleka te. C'est-à-dire UDPS aza na aza le président Katumbi, le secrétaire ya UDPS Gustin Kabuya, oza na droit na monopole ya ko traiter bacandidat oyo faut base présenter, mpo interne basengaka bino yango, oyo faut base présenter na fonction moko quiconque. Donc déjà mpa na yo, soki olekisi yango, c'est-à-dire eza déjà fraude mpa na yo. Bandani kokata bango kuna mpo biso toyoka lisusu ma baéquation oyo te, parce que eza ekoki koleka jamais. Nous, peuple congolais, toza na bamaigri na badégoût ya bahomme politique, parce que homme politique, soki balongoli ye immunité na ye, atosalaka na ye affaire, omoneka aza motu mosusu. Mais soki azwi immunité na ye, nayebi te so bazalaka vêtu na bamilimo nyonso tu na nzoto. Ata eza ndeko na yo, ndirelo mo boye, basensation mosusu emataka bango. Yango omona le fait que baokenda kosala ba n'importe quoi, baza koignore première voie, première besoin. Premier besoin eza nini? Ntango moto oleki na élection a balai na premier besoin, bayisa biso tovote bango, ils feront quelque chose pour nous. Alors soki moto asali deya bongo, moi, chez moi, il est déjà déclassé. Kowelela kozala gouverneur ya ville ya Kinshasa ezali nango problème te, kasi kolakisa bolingo ya peuple mpe ya mosala nde yango peuple congolais ezali kozela na prochain gouverneur ya ville ya Kinshasa, mpo Kinshasa ekóma nango ville abandonnée, bafulu partout, bamai partout. Peuple congolais ekóma kotambola na kaka. Mpo na nini? Gérance ya ville ya Kinshasa ezalaki mabe. Ça, c'est un Mathusalem. Mathusalem. C'est un Mathusalem. Hein? D'accord. C'est la seule mesure de ses parents. Sous ses intentions de diriger la ville de Kinshasa. Le 6 décembre 2023, il a publié une courte vidéo sur son compte Facebook où il se mettait sur un fauteuil avec le logo de la ville de Kinshasa sur le dossier. Un seul message: il est temps, c'est le compte à rebours. En pleine campagne électorale, c'est sa photo sans aucune légende qui était dans plusieurs panneaux de la capitale. 2 jours plus tard, il a clairement demandé aux Kinois de faire de lui gouverneur de la ville de Kinshasa en élisant les candidats députés provinciaux de son regroupement politique. Sur cette liste, il y a aussi des illustres inconnus, à l'instar de Aristote Ingwandey, cet ancien président des étudiants congolais à Paris, déplore le fait que Kinshasa. étouffe sous un urbanisme déréglé, une malpropreté banalisée et une pleine mobilité inexistante. Il a d'ailleurs officiellement annoncé sa candidature pour corriger tout cela. Lui ne s'est pas encore officiellement prononcé, mais ses réflexions l'attestent. Noël Shekiwa Domene a réussi à se faire élire député provincial dans la circonscription électorale de Lingwala. Il s'est dit inquiet pour l'avenir de la capitale. Il appelle à des critères objectifs pour accéder aux fonctions publiques privilégiant les compétences appuyées, des idées novatrices pour que la nouvelle ville de Kinshasa soit au rendez-vous. Ancien candidat gouverneur de Kinshasa, Deo Kasongo n'a pas encore officiellement annoncé sa candidature, mais tout atteste qu'il sera en lice. Sur son compte X le 26 décembre 2023, il regrettait le fait que les Kinois ont perdu 5 ans dans une ville qui n'a pas changé, rappelant que son projet était le meilleur. Mais malheureusement, ils avaient préféré un choix politique plutôt qu'un choix des raisons. Un autre ancien candidat gouverneur, c'est Adam Bombole Intole, actuellement PCA, président du conseil d'administration à la SCPT, Société commerciale des postes et télécommunications. Il n'a de toute évidence jamais renoncé à son ambition d'apporter une meilleure gestion dans la ville de Kinshasa avec un plan et un programme bien élaboré. Son ambition est flagrante, tellement flagrante qu'il a même lancé une pétition contre l'insalubrité dans la capitale. Gabin Chitea en a longuement parlé le 8 décembre 2023 lors de son passage dans l'émission en campagne sur Top Congo FM. Député provincial élu de Barumbu, Bob Amisoyo Kalumbila n'a pas encore annoncé sa candidature, mais à travers l'ASBL Kinois, il milite pour l'intérêt des Kinois et des Kinshasa avec l'espoir que son blason longtemps terni sera très bientôt redoré. Vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, Gérard Moulumba s'est illustré lors de son bref intérim à la tête de la capitale par la réhabilitation de plusieurs ronds-points longtemps abandonnés, le lancement des travaux d'aménagement, d'assainissement et d'utilité publique. Rien n'atteste qu'il ne sera pas candidat gouverneur. Actuel gouverneur de la ville de Kinshasa, Gentiny Ngobila n'a encore rien dit, se considérant comme le seul gouverneur depuis l'indépendance à avoir construit autant de routes transcommunales et au regard de la résistance affichée lors de sa suspension, tout porte à croire qu'il sera candidat à sa propre succession. Conformément au calendrier publié par la CENI, les élections de gouverneurs des provinces auront lieu le 7 avril 2024. Elles seront précédées des 3 jours de campagne électorale, soit du 3 au 5 avril. Oyo elekelaka nga mayele, papa, namemi yango na losambo. Oyo eyisaka nga na nkuku, papa, natikeli yango na losambo. Sekele na nga nde eza Yesu, sekele na nga nde na maomi. Kokila bilei nakotika te, okangama Yesu, nakolemba te. Yesu, yo nde appui na ngai. Losambo ekolaka te. Congo, après la pluie nakomi na Kinshasa. Tala nde ekomi, tala la maison communale yango, maison communale ya Kinshasa yango, bourgmestre na kati awa, na libanda presque asafu bango. Oyo Kabambare, moni Kabambare yango, tala ndenge Kabambare etondi. Oyo mboka te, pardon. Tala Kabambare nde etondi, tala mai, mbula moke ya 30 minutes ya pamba. Tala Kabambare, Kasavu, ta nzela nde ebebi. Ta mama, yakaka, yaka, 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 mama, yaka, odinda te. C'est bon, c'est bon, merci, merci mama. Nyataka awa, aya bien, eza bien, ezaka nde mai, nyata. Kinshasa, mama, bokola ya Kinshasa. Kinshasa elaka boye, Kinshasa elaka boye te. Tande Kinshasa ekomi. Ah, Nzambe na nga, ah, mboka na biso, ah, nana ya obikisa mboka oyo, ah. Chose promise, chose due, le gouverneur de la ville-province de Kinshasa, M. Gentiny Mbaka Ngobila, accompagné de la commissaire générale en charge de l'environnement, Mme Laetitia Benakabamba, se sont rendus au port de Luanda en Angola, réceptionner les engins de salubrité moderne en provenance de la Turquie pour lancer, avec son partenaire Al Bayrak, les travaux d'assainissement de grande envergure sur toute l'étendue de la ville-province de Kinshasa, tant attendus. Espérant ainsi en finir avec les problèmes de salubrité dans la capitale et redonner à Kinshasa sa plus belle robe que nous connaissions d'antan. Ata balala nga na mwasi, basi nyonso balala ye, basi nyonso balala ye na mwasi, mpo balala nga mpo na mwasi. Zoba zoba muzobicien na se ya bakizengisien.